Mm. C'est bon, hein? Amen, papa. C'est bon Dieu. Amen, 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 amen. Amen. Amen, amen, peuple de Dieu. Amen. Nzamba pambola biso lisusu na après-midi à lelo. Nzamba pambola biso yo motokoti na prière oyo. Nzamba pambola yo yo motozwi tana yo otiki misala ozalaki kosala. Otiki kokipe bana na yo. Oye lisusu na présence ya mokonzi na biso nkolo Yesu Masia. Na pamboli yo na après-midi oyo. Bien-aimé, tozongisi makanisi na biso lisusu liboso na nkolo. Tozongisi makanisi na biso liboso ya mokeli na pema. Nzambe oyo asali kenga na yo tokoka lisusu kosangana na après-midi oyo, bien-aimé. Il est fidèle, ce Dieu-là. Il est toujours au rendez-vous, bien-aimé. Peut-être yo okanisaki tango tolobi tokosangana na midi yo moni yango lokola masano. Mais laisse-moi te dire, mais les dieux que nous servons, les dieux que nous prions, il est toujours fidèle au rendez-vous. Tolobi na ye na midi azawana na midi. Bien-aimé, totali susu bolamu oyo nzambe asali kati na biso. Totalaki, bien-aimé, toyebaki eloko moko te, bien-aimé. Abundeli yo bitumba mususu oyo kutumoni te. Alongoli yo na makama ndenge na ndenge, tu ne savais même pas. Yo la mukiki na tongo omoni yango habitude. Laisse-moi te dire, bien-aimé, kolala kolamuka ezalaka habitude te. C'est par la grâce de Dieu nde tolamukaka, bien-aimé. Soko oza na ngolu te olamuka te. Boni na tango oyo bazalaki na biso na butu, bazalaki na biso na 3h du matin. Mais lelo na oloba na yo, na tango na oloba na yo, bamsu baza na hôpital, bamsusu baza na ba mort. Il n'y a même pas longtemps, bien-aimé. Il n'y a que 5 minutes passées. Bamsusu bautotika bango na kati ya basale ya mort. Bakufi, batiki mokili oyo, bien-aimé. Yo leki bango na nini? Yo za na malamu koleka bango? Je ne pense pas. Et ezaka ngolu na nzambe likolo na yo, bien-aimé. Yango wana, bien-aimé, na tango oyo, nous allons élever notre Dieu. Toloba na nzambe merci. Na o nyonso asali mpona biso. Bien-aimé, il y a plusieurs façons. Il y a okumisa nzambe wana. Je laisse la prière libre à chacun de nous. C'est savourer, bien-aimé. Loba nyonso toza nango posa koloba epai ya nzambe. Sopa motema na yo epai na ye. Anne asopaki motema na ye epai ya nzambe, bien-aimé. Elle avait reçu ce qu'elle avait besoin. Yango wana yo pe pusana liso pembeni na ye, bien-aimé. Sopa motema na yo. Loba na nzambe nde toni koloba. Élevez kombo na ye, bien-aimé. Priez comme tu veux. Je dis bien, je laisse la prière libre. Nana tija opesa yo te. Parce que vous avez bébé spirituel te. Wa mwana wa ntakoli. Wana maturité. Bapesaka miliki. Na ba bébé. Mais mwana wa ntakoli. Amela aso miliki te. Mais akoma kolère fufu. Abuka mukua soso. Na tikeli yo prière, bien-aimé. Oyebi makambo nzambe asali mpona yo.
oyebi bitumba nzamba bundeli yo bien aimé oyebi maladi nini nzamba bikisi yo na yango oyebi combien o nzamba sali na bomoi na yo bien aimé ye oyo ayebaki lisumu te me akomaki lisumu mpo yo obika ye oyo atikaki kiti na ye ya bokonzi bien aimé akiti na se mpo akende kose humilie na ekulusu mpo yo obika bien aimé. Je ne pense pas que ozangi maloba ya opesa ye. Je ne pense pas ozangi likambo ya koyebisa ye. Yango wana topondeli bongo na kombo na Yesu Kristo tobandi ko Salo na nzambe na oyo nyonso asali mpona biso tomboli bongo na biso tobandi kobondela bien yetu. Non, yo oyo sali ya mine yo oyo sali ya kama ya wewe na lara di kola Seigneur, mana yo samba na tongo kitoko nani oyo akopesa lokola yo nzambe namoni ye Nzambe merci na pema na soto batela libota o Nzambe merci Nzambe na nguya merci yaki na mukute nzambe andimai kozika na kutonga na ti yaki na mukute nzambe yango nzambe akunisa yo mpona kodina kolingo na yo munene kolingo na yo munene nzambe otikaki kongolika otikaki konga na bisa ondimaki nzambe ekoka ondimaki kokoma lisumu konga na bisa nzambe oui Seigneur Dieu kumbama na yo Yesu bien-aimé tombola mungongo na yo bondela nzambe bondela ye na makambo malamu asali mpona yo bien-aimé kokanga monoko te kokanga motema te bien-aimé fungola motema na yo bien-aimé il est fidèle et juste à pardonner tes péchés il est fidèle et juste bien-aimé ya koyoka yo akosaka te ibe lobi azali mwana na moto te bien-aimé azali mwana na moto te mpo akosa azala na nsima ya maloba nde mpona kokokisa yango tombola mongongo bondela nzambe bien-aimé prie Jésus prie oui mosusu azali te nzambe na bomoi na ngai mosusu azali te obele yo Yesu yo oyo ndimaki kokufela ngai yo oyo ndimaki kokufela nzambe yango naokumisa yo nzambe yango naopambola yo nkolo ezwa na yo akokani na yo mingi babengana basambe mingi babengama basambe kati na mokili oyo nzambe nzambe moko oyo asima kokufela ngai ena nzambe kokufela ngai kubele yo yo ndima kokufela ngai opesanga moto ya seko oui nzambe combien de fois onga mabe yo ndima kolefisa ngai combien de fois nzanga osala masumu yo ndima kolefisa ngai nani akolefisa masumu lokola yo nani oyo akopardone lokola yo nzambe yo oyo osalaka mabe ya mote yo oyo osalaka mabe ya mote osalaka kozala ya mote kasi bakolefisa kumisama na yo azolama na yo parce que oza malamu oa malamu nkolo na pe midi ya lelo nzambe oni oyo batiki mokili oyo oni oyo nzambe bakoki kolamuka te yawe nga nazwi ntango nzambe nazwi ngolu perka ya kokumisa yo mpona nzambe nakotombola so mongongo mpona kokumisa yo nzambe mpona kokumisa yo nzambe naboyi nzambe na place na ngai
mapanga eya kosantola yo na boyi na place nanga nzambe mapanga eya kokundisa yo nzambe uyi libanga malamu ezali nga moko libanga oyo atalo ezali nga moko nzambe yango naye kokundisa yo kaka konga nde oponaki nakumisa yo na place oyo libanga ekumisa yo oponaki nga nzambe naye kumisa te yawe ezwa na olukumu kibokonzi ya yo nzambe oleka na election moko te oleka na election te po tobenga nzambe ozala nzambe wuta mokili banda kino lelo nzambe kino mokili kosuka waka nzambe okonga na kiti na yo bokonzi kiti na yo bokonzi nzambe okabula yango na kutu te ngwende na yo nzambe okabula yango na kutu te yango na pampodio nzambe na pampodio nkolo zwa na onkembo zwa na olukumu parce oza malamu owa bolingo nzambe kumbama na yo nkolo kumbama na yo shupa kumbama na yo mokonzi na lola oza malamu nzambe owa malamu nzambe obongi na nkembo obongi na lukumu ezonga pai na yo lukumu ezonga pai na yo yo elonga na ngai nzambe yo elonga na ngai yo elonga na ngai yo elonga na ngai ongana bika yetu ongana kolo nanga sabati yetu yo mikabaki yetu ongana bika epai na yo kolo Yesu lobiko na ngande epai na yo kolo Yesu nakadi epai na yo Yesu nakadi epai na yo tata nakadi journée mo na benga lelo mwana na nzambe na kona na motoka doit contrôler la journée oyo kolona yo mwana na nzambe ya mwana commission ya mwana pambo Yesu kumba mana yo era moto te akoza lokola yo era moto te akoza lokola yo o nzambe na lola nzambe alonga e atetoli yako akomisio pembe lokola na commission lisusu nzambe ya point de Dieu comme toi il y a point de Dieu comme toi et moi la vie l'ole fungama pona mutu moko après-midi ya lelo l'ole fungama nzambe pona après-midi ya mutu moko nzambe obo nyonso nzambe ayekota yawe ayekota na kati ya nzambe mingola lola pona ye nzambe pambola mutu moko na moko nzambe oyo ateresi pambola pona moko oyo atiki ezali na ye nzambe atiki babezwe na ye nkolo ayeli kosota yo yawe pambola nzambe kotika te nzambe basonga lolete baye nzambe ato nyonso batukaka yo ato nyonso bayaka pa na yo nzambe ozongisaka bango pamba te baoyo nyonso yo nzambe basepela baoyo nyonso baluka yo basepela nzambe lokola biso mpe toyoluka yo nzambe twana posa tosepela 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 nzambe twana posa tosepela topondele pai na yo nzambe topondele pai na yo yo oyo olongolaka bowumbu okomisaka bato peto yo oyo olongolaka bato na bowumbu okomisio mwana nzambe yo oyo ozala komisa nani awakotia na pesa opesa naapambola yo kweto malamu naapambola kweto ya bolingo o Yesu nalola kumbama na yo papa kumbama na yo kweto za malamu kumbama na yo kweto za malamu bien-aimé tobela Saint-Esprit bien-aimé na babina tobela Saint-Esprit à sa place tobela Saint-Esprit bien-aimé ayeba kokamba biso tobela Saint-Esprit ayeba kocontrôler lisusu bomoi na biso tobeleli Saint-Esprit tobeleli molimo na nzambe maintenant oui Saint-Esprit de Dieu molimo na nzambe molimo na vérité molimo oyo ekamba
yaka molimo makali oyo tonda kati mangai Emmanuel na bele libalimo na yo Yesu matia na bele libalimo na yo Emmanuel na bele libalimo na yo Zababa na bele libalimo na yo kati na bomoi na manifeste-toi, Saint-Esprit. Manifeste-toi. Prie, prie, bien-aimé, prie. Nazoyo kaose, bien-aimé. Nazoyo kaose, ma sœur, mon frère. Nazoyo kaose. Molimo mosantu yaka molimo mosantu tobelelo kati na bomoi na ngai nabelelo kati na kino ngai nabelelo kati na ndako na ngai Saint-Esprit de Dieu, kamba bomoi na ngai. Saint-Esprit de Dieu, kamba église na ngai. Saint-Esprit de Dieu, kamba mosala na ngai. Saint-Esprit de Dieu, kamba molimo na moto yaka molimo na mosotori yaka molimo na kimia yaka nabeleli ya Saint-Esprit yaka manifeste-toi. molimo mosantu yaka Winda na yo epela kati na ngai. Winda na kati na ngai. Oyo ndo zali kole. Yondo zali kole. Yondo zali kole. Siko za Saint-Esprit de Dieu. Nyuso za la malamu. Sika yo za nyuso za kula. Oui, tu es présent parmi nous. Tu es présent parmi nous, Saint-Esprit de Dieu. Tu es présent parmi nous. C'est pour cela nous t'invoquons. C'est pour cela nous t'invoquons. L'Esprit de Dieu, l'Esprit de la vérité, l'Esprit de sainteté. Molimo o etambola kana sainteté. Molimo o etambola na solo. Molimo o etambola na vérité na maloba. Obele la o Saint-Esprit de Dieu. Obele la o Saint-Esprit de Dieu. Yaka poswa pour moi. Kama tanzo tunangai. Komisanga isin. Komisanga isin. Parce que aux ensemble. Parce que aux ensemble. Oui, molimo ensemble, appelez là-haut, molimo ensemble, appelez là-haut, molimo ensemble, oh molimo ensemble, molimo nanguya, molimo oyo, pesta kazi, molimo oyo pesta kazi, molimo oyo pesta kazi. Molimo oyo pesta kazi. Appelez là-haut, appelez là-haut Saint-Esprit, appelez là-haut Saint-Esprit, appelez là-haut Saint-Esprit, appelez là-haut Saint-Esprit, appelez là-haut. Oui, Dieu, tu es là pour nous. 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 Nous avons invoqué ce commandement. Nous avons invoqué ce commandement, Saint-Esprit. Nous avons invoqué ce commandement. Parce que vous entendez, bien aimé, les catholiques, na kuinvoquer le sang de Jésus. Obéla makila na Yesu, makila qui purifie, le sang qui nettoie, le sang qui efface les ordonnances qui nous a été condamnées. Obéla libon makila na Yesu, na bomo inabiso. Obéla makila na kapsabanda kunabiso. Ele kana kupurifie banda kubiso. Tant on a le banda bien-aimé. Il y a deux maisons. Et à motema na yo, et à motema na zanda koyo. Oyo bandaka. Bien-aimé, obéla libon le sang de Jésus. Obéla le sang de Jésus. Le sang de Jésus là, tu es purifié. Dans ma kila est yaka, et l'on va ragnon. Dans ma kila est yaka, et les trois ragnon. Au pays du bon, ma kila n'est pas Christ. Priez, bien-aimé, priez. Belez là le sang de Jésus, bien-aimé. Belez là le sang de l'agneau. Et là, quand mon bien-aimé, maintenant nous avons le sang de Jésus. C'est le sang de Jésus qui nous pardonne. C'est le sang de Jésus qui nous purifie, bien-aimé. Belez là makila na Yesu, ko elimbisa masumu. Belez là makila na Yesu, ko elongola mabeta yo. Jehovah
Oh, tu es là, Père. Tu es là, manifeste-toi. Oui, que ton sang pardonne tout. Que ton sang pardonne tout. Que ton sang pardonne tout, Seigneur Dieu. Oui, Makila Oyo. Et face à l'ordonnance. Et pour l'habito. Oui, Makila Oyo. Et libéra Habito. Oui, merci Seigneur. Merci Seigneur. Nazera Makila. Ndenda bebi na ngesonsa. Na Makila la yo. Na songa Aden pour toi. Merci pour le sang. Merci pour le sang. Merci pour le sang. Merci pour le sang. Merci pour le sang de vous. Oui, Yahweh. Entendons Makila la yo. Merci pour la Makila. Merci pour la Makila. Merci pour la Makila. Oui, le sang de Jésus. Inonde d'accord ma maison. Le sang de Jésus. Inonde d'accord mon cœur. Là où il n'y avait pas le sang. Oui, merci pour le sang. Oui, Santanga Aden. Santanga Aden. Nakomana Aden nakomana Makila na yo. Merci Nzambe. Makila na yo. Yango sali Nzambe. Ewe changer na Makila. Vous avez fait et comment Makila et comment moi Nzambe appelle la Makila na yo. Katna bana na okota Makila na yo. Katna libota na le sang de Jésus. Le sang qui purifie. Le sang qui purifie. Oui, purifiez-nous. Purifiez-nous. Purifiez-nous Nzambe. Mutu moko kati na prière beaucoup. Azala purifie. Mutu moko kati na to. Azala kupita. Angela ya Makila. Na be Makila na yo. Ebi kita mutu moko. Makila na yo. Eba kulibere mutu moko. Oya kutakana. Oya kutakana. Oya libérer maintenant. Na terre Makila na yo. Que le sang de Jésus. Que le sang de Jésus puisse purifier. Na Makila na otanga soir bango. Ya ba kutakana. Abela Makila. Oui, Seigneur Dieu, oui, Seigneur Dieu. Oui, bakupa misu na Makila na yo. Bakupa misu na Makila na yo. Bakupa misu na Makila na yo. Oui, oui. Maintenant na yo Makila na yo bango misu. Makila na yo bango misu. Yango le boma bango misu na Makila. Que le sang de Jésus, que le sang de Jésus puisse purifier, oui. Merci Seigneur, merci. Amen, amen, amen. Amen, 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 bien-aimé. Tokondela Nzambe. Le tokonye kolore Makila na Yesu. Tant tobondela, tant prier, na moni, nze batimo batelemaki, mbari kotala, batali kotala biso. Atala biso me tanto bela Makila na Yesu misu na bango nyonso ekomaki Makila misu na ekoma Makila Makila na Yesu est capable ya kokoma même bayini na yo bakufa misu bamona o lisusu même bayini na yo bato ya olukaka yo misu na ekufa na nzela ya Makila tokondi kobela Makila na Yesu tokondi kobondela Makila na Yesu toza koimplorer Makila na Yesu prier na kombo na Yesu Kristo prier bien aimé prier oui le sang de Jésus le sang de Jésus Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Bien aimé,
toleki sikoyo nabela présence ya nzambe toleki nabela présence ya nzambe tobela nzambe asila biso tobela nzambe asiste to kati na séminaire oyo toza nango tobela nzambe aya kopambola so liloba na ye bien aimé liloba na nzambe yango nde eza ya motuya liloba na nzambe yango nde eleki nyonso tout passera sauf la parole de Dieu tout passera sauf liloba na nzambe bien aimé bandako ekoleka mituka ekoleka nyonso ekoleka kasi liloba na nzambe elekaka te yango wana tobeleli présence ya nzambe tobeleli nzambe aya abongisa mitema na biso mpo maloba oyo ekoloba mpa mosali na ye ekoya na terrain ya mabe te ekoya na terrain ya mabanga te ma ekoya na terrain oyo ebotaka mbongo malamu tobondeli bongo nzambe c'est toi qui es le véritable. Yahweh, on te met vive le mieux se connaît. Le Banawe est abattu. Le Banawe est abattu. Le Banawe présence na yo nzambe eza important na vie présence na yo nzambe eza important na vie na tango on appelle la Amen. Merci. Merci na mosala ozo sala. Bien aimé. To continuer séminaire na biso na thème ya repentance. Na après-midi à lelo, to na midi à lelo.
Bien-aimé, oyebi kolimbisa. Bien-aimé, est-ce que olimbisaka? Laisse-moi te poser une question, bien-aimé. Yo oyo bengami mwana na nzambe. Yo oyo nzambe azolimbisa chaque jour. Yo ozo sala mabe liboso na nzambe. Mais nzambe azondima kolimbisa mikolo nyonso. Bien-aimé, calcule sala mabe boni osalaka. Mabe boni osala basi. Mais nzambe oyo ya bomoi, nzambe oyo ya bolingo, a continuer kolimbisa yo na mabe wana. Ya wana tuni mutuna. Bien-aimé, est-ce que yo yebi kolimbisa? So yebi kolimbisa, korepondre ngai te. Mais motema na yo oyebi, so kolimbisa. Motema na yo oyebi, so kosi pardonna. Bien-aimé, eza na nzela mosusu te. Oyo ekomema biso epai ya nkolo. So na nzela ya pardon te. Bien-aimé, pardon eza eloko ya motuya. Quand la Bible est le biso, le pardon c'est une force qui libère. Pardon eza eloko oyo. Yana omuke. Pona kutanga yango. Pona koloba yango. Eza na mingi te. Eza ka soki na cette lettre ya pamba. Pardon. Mais pour Mouta Dimisa, pardon, c'est tout un grand problème, bien-aimé. Batuponi yo salamate. Okoka kolimbisa te. Batuponi oyo finga. Batuponi oyo chola. Ata moko te bien-aimé. Ouzwa courage à obtenir la bango pardon. Mais le Dieu tout-puissant, Nzambe oya kela yo, ozo sala de chaque jour, ozo sala mate mikolo nyonso bien-aimé, mais azo limbisa yo mikolo nyonso. Amen. Amen. Bien-aimé sosola, mitala, etamboli na yo, mitala, omemaka vi na yo ndenge nini. Olela, ntango nyonso tu pleures. Vie na yo ezosimba te. Mais tu oublies. Elo moko. Ki oza na ndeko moko. Tuanaka na ye na Kisasa. Liboso ke yo longwa Kisasa. O voyage. Wana ndeko moko tuanaka na ye. Olobi ye na ngai. Ili wa. Ye na ngai. Timgo Yesu akozonga. Hey! Mulinga mikati na nkolo. Yo ebi mukolo Yesu akozonga. D'autant la Bible, n'attendit Genèse tina Apocalypse bien-aimé. Na mone sika moko te o bate date ya Yesu akozonga. Mais so Nathalie o ele kana mokina o mona na date le 11 mai par le but de confinement. Bien-aimé, chaque chose est une date. Même quand Yesu akozonga date zate. Amen. Amen. Yo kangela muninga kanda. Olobi timu ko Yesu akozonga. Olobi ye nanga tiliwa. Nani o ayebi mukolo kufa na ye. Mukolo pota meto yebi. Amen. Mais mukolo kufa. Nani ayebi siyo. Eka nsambe mutayebi dati yo kufa. Ezaka nsambe mutayebi juni oyo ya kozwa yo bien-aimé. Na yango tukufungola ba Bible na biso na mukanda na Luc 17. Luc 17 Luc chapitre 17 verset 3 à 4. Amen. Alléluia. Amen. Amen. Est-ce que tu as la Bible na biso? Luc 17. Ok. Atangi maloba na nkolo. Amen. Amen.
Luc 17, verset 3, et le bin prenez garde à vous-même. Si ton frère a péché, réponds-le. Et s'il répond, pardonne-lui. Et s'il pèche contre toi 7 fois, sans un tourner, et que 7 fois il revient à toi en disant, je me réponds, il lui pardonnera. Amen. Amen. C'est la parole de Dieu. Bien-aimé, namoni la Bible awa, na lik ezoloba na biso. Prenez garde à vous-même. Bomike bisabino moko. Bomike bisabino moko, bien-aimé. Est-ce que yo mike bisaka yo moko? Po yo lingi ko condamner kaka baninga. Yo lingi omona kaka mabe o baninga bazosala. Yo moko bomike bisaka. Combien de fois ndeko na yasa sala mabe aya liboso na yo kosenga bolimbisi oboya kolimbisa ye. Amen. Combien de fois mwasi na yo na kati ya ndako to mobali na yo na kati ya ndako asala o mabe olimbisa ye. Yo koma kolanda kaka o mokili elobi kolimbisa eza kokosana te. Te bien-aimé, soko olimbisi moto il faut bosana nyonso. Moto oyo alimbisaka posanaka te olimbisi te. Quand on parle de repentance, bien-aimé, on nous parle aussi de pardon. Pardon ezali repentance. Moto oyo alimbisaka te, bien-aimé, abongola motema ndeni. Moto oyo alimbisaka te apusa liboso ya Nzambe ndeni. Parce que Nzambe na biso anzamba masumu te. Va de Nzamba pambola o. Soki yo wana motema kolimbisa te, bien-aimé, comment tu veux que Nzambe alimbisa yo? Comment tu veux que Nzambe akita mawa na kati na yo, bien-aimé? C'est pour cela, tu vois, tant on sait makambo na yo ezo simba te, parce qu'il y a un blocage quelque part. Un eloko moko ikanga yo. Amen. Amen. Eloko wana ikanga yo eza nini? Eza ndeko yo pimela kopesa pardon, bien-aimé. Oh, Bible ezoloba na biso soki ndeko na yo asali mabe liboso na yo, même si asali yango 7 fois na mokolo moko, eke aye epai na yo kosenga bolimbisi mbala te, tu es obligé à kolimbisa ye, bien-aimé. Laisse-moi te dire, bien-aimé, koboya kolimbisa ekangaka baporte ebele ya makambo. Koboya kolimbisa efendaka makambo ebele na vie. Toi tu penses que lokola na limbisi ye te makambo nange kosimba te, bien-aimé. Il y a des choses oyo ezokokangama parce que yo okangela moninga moko motema. E moninga wana liboso na Nzambe asi atubela, moninga na liboso na Nzambe asi atopa yambola masumu na ye. Mikasi yo okangela ye motema, bien-aimé. Liboso na Nzambe wa mutu na okufa. Liboso na Nzambe oza mutu aza parfait te. Nzambe alingaka masumu te. Notre Dieu est saint.
yango wana moni apesa biso grâce ngolu moko ya osenga bolimbisi. Bien aimé, na oyebi so eloko moko ta moto oyebaka te. Grâce oyo oza nango moto nyonso te aza nango, bien aimé. Juste pour ton information, bien aimé, si on pousse dans la ensemble, aux obondela, et ça grâce. Si on peut ça offrande, bien aimé, et ça grâce. Amen. Ce n'est pas donné à tout le monde, bien aimé. Moutou nyo sauté à Benama pour offrir Nzambe. Moto nyonso te abengama po adorer Nzambe. Mene mpela batu tout ça adorer Nzambe, Nzambe ukanda. Amen. Era mutu mususu bien aimé, yozo mone yende barasika yondo borosi. Nzambe ayo kanda bien aimé. Parce que mutu wana asa ya kupenga mate. Il n'est pas appelé pour adorer Nzambe bien aimé. Ce n'est pas n'importe qui qui a adorer Nzambe. Yo nanga bien aimé to swingolu. Ya ko adorer Nzambe wana. Il faut profiter. Amen. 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 Pourquoi lingo kanga motema? Pourquoi lingo za motema makasi? Motema libanga lokwa mwana Nzambe te. Odike mapondeli mususu Nzambe tama yoka ngo amona kane te kitera mutu motu me azotala bime mutu yo lokwa Nzambe azakane la na colère habité na tikele na nuta ta mutu akubongwa ta mutu akochanger pour utala makambo yo tutala autala motema zana ngo zopesa ikanda amen Amen. Nelokwa azaka Nzambe bolingo